Bonjour na bandeko nyonso oyo bazwi lisusu opportunité ya kokutana ndeko na bango Henri Konde, accompagné de Andrea Konde. Topesi Nzambe merci parce que année 2024 euti na kosila. Sikoyo oyo ezali année 2025 et puis oyo ezali étude biblique ya liboso tosala na 2025. Topesi Nzambe vraiment merci parce que ye nde mopesi pema, mosusu te. Sikoyo toye awa toloba oyo ezoconcerne biso ata moke te, mpo tolobaka toujours biso banani, kasi oyo tolobaka concernant le roi de gloire, kaka ba PSG, c'est-à-dire les pécheurs sauvés par grâce, basumuki oyo babikisami na ngolu, les sinners saved by grace. Nde yango ya biso identité, rien de plus, rien de moins. Sikoyo toye lisusu liboso ya ce grand roi avec crainte même et tremblement na libondeli. Tobondeli Nzambe. Yawe, totondi yo, tokomisi yo parce que mosu lokola yo aza te, akotikalaka mpe jamais kozala. Sunga biso, Nkolo, toloba mpona nkembo nyonso ezala ya yo. Yawe, toloba te concernant biso ata moke te, mais yo nde ozala du début à la fin, pour que maloba na yo nde oyo ezali nécessaire, oyo ezali digne d'être écouté, nde elobama na pokwa lelo. Na nkombo no Masiya Yesu tobondeli, amen. Amen. Bienvenue sur Toyekola Makomi Esantu elongo elongo, voilà. Elongo. Tozongi na livre ya Romain, non? Tozonga na Romain. Voilà. Donc bonne année na biso nyonso. Tokoti nde kaka alobi tokoti na année ya sika. Donc na année ya sika nazali koraisonner passage nini oyo tokoki kopartage nango lelo. Etoki na Luc chapitre 14, tobanda na verset 31. Oyo eza te sujet na biso ya lelo, eza sujet principal te, passage nazopesa. Mais encore eza année ya sika, nalingaki naloba moke sur comment tokoki kotambola à la lumière des Écritures na année 2025. Amen. Ok, Henri, tangela biso na Luc chapitre 14, okoki obanda na verset 20, na verset 31. Ok, Luc chapitre 14, verset 31, ebandi boye. Ou quel roi, s'il va faire la guerre à un autre roi, ne s'assied d'abord pour examiner s'il peut, avec 10 000 hommes, marcher à la rencontre de celui qui vient l'attaquer avec 20 000 hommes? S'il ne le peut, tandis que cet autre roi est encore loin, il lui envoie une ambassade pour demander la paix. Ainsi donc, quiconque d'entre nous ne renonce pas à tout ce qu'il possède ne peut être mon disciple. Et puis, le sel est une bonne chose. Mungwa, eloko malamu. Mais si le sel perd sa saveur, avec quoi l'assaisonnera-t-on? Il n'est bon ni pour la terre, ni pour les fumiers. On les jette dehors. Que celui qui a des oreilles pour entendre, entende. Aloba Nzambe. Maloba Nzambe, amen. Donc toza na Facebook wana, toza mpe na YouTube. Ah, donc miso na ngai ezala likolo mpe na se mpona kosunga biso na étude biblique. Donc la majorité ya bato basali bavœux na année ya sika, no basali bavœux, barésolution ya année ya sika. Eza malamu en tant que chrétien otala na nsima, oexamine marche na yo passé. Est ce que osali progrès? Bilan ifo ezala. Est ce que osali progrès? C'est vrai que naza oyo nazalaki te ntango nazalaki libanda ya Christ. Mais est ce que oza kokola? Est ce que naza kokola? Est ce que ezalaki, donc nabosa eloko na ngai naloba, est ce que temps utilisé passé ezalaki la majorité pour le Seigneur ou bien ezalaki une perte de temps? Est ce que ezalaki année oyo ose réjouissaki davantage de la parole de Dieu na temps ya méditation oyo opasaka personnellement avec le Seigneur, ou bien ezalaki la plupart du temps distrait, ozalaki distrait? Siko Moïse na livre ya Exode chapitre 33 verset 15 alobi na Nzambe: "Si tu ne marches pas toi-même avec nous, ne nous fais point partir d'ici." Donc esengeli ezala attitude na biso koluka intérêt ya Nzambe. Ya biso moko te, l'intérêt. Sinon mawa mingi. Yeah, intérêt ya Nzambe, po yango nde eza important. Donc kotia Nzambe priorité nde ekosala tobénéficie na présence na ye, biso mpe tobénéficie na présence na ye. Et Moïse alobaki ke: "Fais-moi voir ta gloire, je t'en prie." E Nzambe arépondraki ye, Nzambe apesaki ye réponse na ntango yango. Ntango Moïse asengi amona amona la gloire de Dieu. Siko Nzambe arépondaki, aritaki biso yango awa. Abi Moïse alobi: "Fais-moi voir ta gloire, je t'en prie." Abondeli Nzambe. Nzambe ayebi yo boye: "Je ferai passer devant toi toute ma bonté et je proclamerai devant toi le nom du Seigneur Yahweh. Je ferai grâce à qui je ferai grâce et j'aurai compassion de qui j'aurai compassion." Tomonaki ke soki totangi yango na Exode 33, abénéficiaki na présence ya Nzambe. Dieu ne te fera jamais voir sa gloire soki oza koluka te intérêt na ye, mais ya yo moko. Il ne te fera. Okomi koutiliser Nzambe na soi-disant prière. Yeah. Donc soki ozoluka intérêt ya Nzambe te, il ne te fera jamais voir sa gloire. Intérêt na ye eza wapi? Intérêt na ye eza wapi? To ozoluka kaka gloire na yo, ozoluka kaka intérêt na yo, Nzambe aza wana te, il n'est pas là dedans. Intérêt na yo ekomonana na badéclaration oza kosala. Osalaka badéclaration nini? Omona motu kodéclare ye moko sans même baprincipe biblique, sans même bapassage biblique, que cette année est l'année de gloire. Mais comment okoki kodéclare année de gloire? Comment? Comment okoki kodéclare yango? Nzambe moto ayebi yango. Nzambe nde ayebi ebandeli mpe suka ya chaque année. Ya jour. Ayebi ebandeli mpe suka ya chaque semaine, ya chaque mois, mpe ya même ya chaque jour. Nzambe nde moto ayebi. Comment okoki koexpliquer année de possibilité illimitée? Vraiment. Odéclare année oyo eza année de possibilité illimitée. Nzambe alobi na mokanda ya Esaïe, alobi en effet, natanga yango, alobi: "En effet, vos pensées ne sont pas mes pensées et mes voix ne sont pas vos voix, déclare l'Éternel." Ntango balobi déclarer, ezali position d'autorité sans contradiction, c'est-à-dire sans possibilité bacontredire. Donc ntango Nzambe alobi: "Je déclare, je déclare, hein? Vos voix ne sont pas les miennes", oyo contredire ye te, oza na pouvoir te ocontredire ye. Ntango Nzambe alobi: "Vos jours", donc nos jours sont comptés. La vie et la mort eza na ye nde. C'est Dieu qui fait guérir, c'est Dieu qui donne même la maladie, c'est Dieu qui appauvrit, c'est Dieu qui enrichit. Nzambe nde azodéclare motu prospère. Nzambe nde azodéclare motu ozala grand. C'est Dieu qui le fait. Na koganga na biso te, non. Yango toyaka toujours epai na ye na attitude ya humilité, disant que si Dieu le veut. Mais yango te attitude ya ba soi-disant, ces gens qui viennent déclarer des choses qui ne comprennent rien du tout, mais azoloba bango malheureusement na nkombo ya Nzambe. N'est-ce pas, na Isaïe alobi: "Vos pensées ne sont pas mes pensées et vos voix ne sont pas mes voix, déclare l'Éternel." Donc ye nde aza na autorité a. Bible mpe elobi ke les choses cachées sont à l'Éternel, les choses révélées sont à nous et à nos enfants à perpétuité, à perpétuité. C'est pas yango nde maloba Nzambe. Yo lobi oyebi yango ndeni eza caché? Est ce que lobi oyebi yango? Pour soki moto adéclaré par exemple année de prospérité, comment okoki kodéclarer une autorité, une année d'autorité ou une année de prospérité soki oyebi yango te? Comment okoki kodéclarer yango année de portes ouvertes, année de victoire en victoire, année de succès? Wana eza intérêt na yo. Olingi nde année wana ezala bongo. Yango soki oprononce neti odéclare yango, okomi neti kozwa place ya Nzambe. Tozala prudent, mes sœurs, tozala prudent, mes frères, tozala très prudent. Nzambe nde motu aza na autorité, biso te. Toyebi même pas nini ekokomela biso lobi, toyebi te. Wana eza baintérêt na biso. Bible elobi na biso todéclare te, todéclare biloko oyo eza même pas na contrôle na biso. On ne peut pas déclarer les choses qui ne sont pas même à notre contrôle. Nos jours, Henri alobi yango, nos jours sont comptés. Ekoki te, tokoki te kodéclarer ke nakomona 2026, na déclare vie na 2025 nyonso e nakomona 2026. Oki odéclarer bongo te. Ebongo soki Nzambe abengi yo lobi, soki Nzambe abengi yo lelo, ebongo soki Nzambe aponi année oyo, année ya sika, ezala année de souffrance, ezala année moko très difficile selon sa volonté? Job alakisaki biso, Job alekisaki bapériode moko ya souffrance et à la fin alobaki ke mon oreille a vu, non, mon oreille avait entendu parler de toi, mais maintenant mon œil t'a vu. Donc na suka ya souffrance ya Job, akutanaki na Nzambe ndenge atikala koyeba te. Alobi: mon oreille avait entendu parler de toi, mais maintenant mon œil t'a vu. Souffrance wana ezalaki mpona intérêt na ye moko mpe. Non, mais sikoyo omoni argument mosusu eza wana. Basi balobaka: oh non, la vie et la mort eza na pouvoir de la langue. Soki bongo, nde motu te akufaka rien, nde motu te akufela mwasi, motu te akufela mobali, nde tokovivre ti soki nde, parce que bekaka moi je vivre. Yango na toyemba banzembo, yango banzembo moko: oh, je ne mourrai pas, je vivre. Ye moko ayemba nzembo ngo, bamba mosusu mpe akufa. Tozoloba te awa que nous souhaitons mourir, nous souhaitons souffrir, nous souhaitons être pauvres, mais tozwa place ya Nzambe te. L'homme ne reçoit que ce que Dieu donne. Donc tosenga Nzambe, soki permettre biso to vivre, permets-nous de vivre pour toi, de vivre pour na yo. Mais nous n'imposons pas à Dieu que nga na kovivre tina 2037, tina 2070, tina 2097 nazovivre. Donc nakovivre kaka, donc naza na, je déclare ma vie. Ntango olala kutu pongi, oyebi kutu tike olali pongi, tu te réveilles le matin, ndenge ozokomi se rappeler ki oh, nalalaki ye nde olamuki. Ezali arrogance ya bato bayaka koloba na balolenge wana, et puis eza mpe preuve ya ignorance. Mais eza yango te. Nzambe oyo Bible ezolobela yango, ozobenga ye kote moko songe ya mbeli, kote moko pasola lola, kote moko vous donnez des noms, vous commandez à ces dieux là et vous ne comprenez même pas de qui est-ce que vous parlez. Nde yango tozoloba awa, nous ne sommes pas contre des gens d'espérer kovivre, mais tozala toujours Nzambe soki yo olingi tosala babusiness, tokeba misala, toyokeba classe. Dieu, aide-nous afin qu'il y ait des succès, afin que kombo na yo ezwa mpe gloire. Soki tozwi mpe succès, soki mpe esimbi mpe te, nous ne pouvons que te glorifier, mpo yo nde oyebi pourquoi. Mais na nyonso tosengi kaka mawa na ye, parce que nous, nous ne recevons que par grâce. Motu te azwaka eloko parce qu'il mérite na ye, aza te, aza te. Donc attitude wana nde tozala besoin moto bacomprendre ke tozali badépendant, Nzambe nde mopesi. Voilà. Donc Moïse alakisi biso ke alingi gloire ya Nzambe nde emonana. Alobi boye, tozaka na Exode chapitre 33, alobi: maintenant je t'en prie. Exode 32, 32 nalobi, hein? Non, 33. Exode 33. Yeah, natala yango rapidement. Yeah, alobi: maintenant je t'en prie, si j'ai trouvé grâce à tes yeux, fais-moi connaître tes voies. Alors je te connaîtrai et je trouverai ainsi grâce à tes yeux. Regarde, cette nation est ton peuple. Mpo Nzambe déjà komi koloba na ye peuple na yo. Alobi susu te ke peuple na ngai, ezalabi peuple na yo, Moïse. Ton peuple que tu as fait sortir d'Égypte. Pendant que c'est Moïse a dit bien qu'il était à faire sortir bango d'Égypte. Mais ezali Nzambe akomolasa Moïse que non, je vous abandonne maintenant. Parce que vous êtes tellement peuple têtu, je vous abandonne maintenant. Mais Moïse akomi kointercéder. Eza mpe image, eza mpe babenga yango typologie de Christ. Aza kointercéder en faveur du peuple. Pour Dieu a même proposé que non, je vais éliminer tout ce peuple et faire de toi un peuple nouveau. Donc alobi: non, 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 non. Ekofingisa nkombo na yo. Ils vont dire que non, mais leur Dieu est incapable, non. Nakotanga passage yango mpe eza, totanga yango. Yes, ko na Exode, nazonga moke pour to comprendre histoire moke, pour to comprendre intercession ya Moïse. Na Exode 32, ntango Baisraele basumukaki makasi na koadorer le veau d'or, ezalaki même liboso ya présence ya Nzambe au pied de la montagne. Nzambe asilikaki makasi. Il s'est fâché. Nzambe azalaki juste ya kosilika e na justice na ye alingaki adétruire bango. Mais voilà l'exemple de Moïse, l'homme qui cherche l'intérêt de Dieu et non ya ye moko. Même ntango Nzambe alobi, ndenge aka mentionné yango, na kodétruire bango nyonso e na kosala na yo une grande nation, ana kosala na yo une nation puissante. Hein? Alobi une grande nation na kosala na yo, mais Moïse aboyaki. Moïse aboyaki, alingaki nkombo ya Nzambe ezala honoré na nkombo na ye te, nkombo ya Nzambe ye moko ezala honoré. Adéclaré te oyo eza intérêt personnel. Adéclaré, asali badéclaration moko te. Il n'a pas déclaré que ma famille sera grande. Il a simplement prié en suppliant Dieu ya koélever, ya kohonorer nkombo na ye. Abi soki yo détruit peuple oyo, Baégyptien baloba nini? Ozalaki incapable, olongoli bango na Égypte mpo détruire bango. Ozomona awa eza intérêt, pas de déclaration. Awa eza intérêt ya Nzambe. Il a cherché l'intérêt de Dieu. De Dieu. Alingi Nzambe nde azala glorifié, azala honoré. Soki totangi, totanga nano na Exode chapitre 30, 32. Tobosana te ke ezalaki faute ya peuple Israël, les veaux d'or baadoraki. Henri, mpe tangela biso yango, eza mwa ebele, toki osala yango te. Le peuple, voyant que Moïse tardait à descendre de la montagne, s'assembla autour d'Aaron et lui dit : « Allons, fais-nous un Dieu qui marche devant nous. Car c'est Moïse, cet homme qui nous a fait sortir du pays d'Égypte. » Ah bon, parce que c'est Moïse. Hein. Nous ne savons ce qui l'est devenu. Devenu. Aaron leur dit : « Ôtez les anneaux d'or qui sont aux oreilles de vos femmes, de vos fils et de vos filles, et apportez-les-moi. » Et toutes ôtèrent les anneaux d'or qui étaient à leurs oreilles, et ils apportèrent à Aaron. Il les reçut de leurs mains, jeta l'or dans un moule et fit un veau en fonte. Et il dit : « Israël, voici ton Dieu qui t'a fait sortir du pays d'Égypte. » Vraiment. L'Éternel dit à Moïse : « Va, descends, car ton peuple, wana verset 7, que tu as fait sortir du pays d'Égypte s'est corrompu. Ils se sont promptement écartés de la voie que je leur avais prescrite. Ils se sont fait un veau en fonte, un veau d'or. Ils se sont prosternés devant lui. Ils lui ont offert des sacrifices. Et ils ont dit : « Voici Israël, ton Dieu, qui t'a fait sortir du pays d'Égypte. » L'Éternel dit à Moïse : « Je vois que ce peuple est un peuple au cou rude. Maintenant, laisse-moi. Ma colère va s'enflammer contre eux et je les consumerai. Car je ferai de toi une grande nation. » Moïse implora l'Éternel son Dieu. Abondeli Nzambe, alobi te que non, mon nom sera grand. Nzembo mona yoka awa, Dieu fera ton nom grand. Vous croyez que donc c'est important trop, quoi. Alingaki intérêt na ye te, intérêt na ye te. Na anglais abenga yango azalaki selfish te, azalaki te autocentré na ye moko. Non, non, bino bokufa ngai, moi, ma famille va demeurer. D'ailleurs, non, a demeurer à sa famille na grand. C'est ça, non? Moïse implora l'Éternel son Dieu et dit : « Pourquoi, ô Éternel, ta colère s'enflammerait-elle contre ton peuple que tu as fait sortir du pays d'Égypte par une grande puissance et par une main forte? Pourquoi les Égyptiens diraient-ils : « C'est pour leur malheur qu'il les a fait sortir, c'est pour les tuer dans les montagnes et pour les exterminer de dessus la terre? » Reviens de l'ardeur de ta colère Abondela. Et repens-toi du mal que tu veux faire à ton peuple. Azosupplier Nzambe, please, kosala te makambo, parce que ayebi ke moto ta koyoka impose Nzambe. Quand Nzambe adécider asala eloko moko, eya eloko te moto akosala pour ke Nzambe achange avis na ye. Eza na offrande moko te okomema. Mais awa tozomona sikoyo image de Christ azali kosupplier, azoba tala tala, aosenga Nzambe. C'est vrai, ozali digne, oza na colère, mais manifester miséricorde. Azosenga miséricorde oyo eza immérité. Souviens-toi d'Abraham, d'Isaac et d'Israël, tes serviteurs auxquels tu as dit, en jurant par toi-même : « Je multiplierai votre postérité comme les étoiles du ciel. Je donnerai à vos descendants tout ce pays dont j'ai parlé, et ils le posséderont à jamais. » L'Éternel s'est repenti. Ah, balobi te bongoli motema te. Quand on dit se repentir, ezaka Nzambe a reconsidéré. Ole apesa jugement oyo tozomérite, apesi miséricorde. Qu'il avait déclaré pour vouloir faire à son peuple. Ya na sepe na partie wana oyo Henri amentionné yango même, babi l'Éternel s'est repenti. L'Éternel s'est repenti na sens ke Henri pa expliquer yango na bakisa mwa sens mosusu: il s'est souvenu de son alliance à cause de alliance asalaki na nani? Na Abraham, Isaac et Jacob. Dieu est fidèle, il s'est souvenu de son alliance à cause d'eux et selon la grandeur de sa bonté. Dieu est juste, tobosana te, il est aussi miséricordieux. Amen. Donc akosala preuve de bonté ou de compassion Sans mérite. Envers Israël qui ne le mérite pas. Bazomérite yango te, personne, motu moko te nazomérite grâce ya Nzambe te. Aza kosala preuve de bonté, yango azosala. En fait, soki tokontinue otanga, il a fini par les punir d'une plaie, plaie olobaka. Plague, ba plague, donc punition ezali kaka. Wana eza na tomona yango na Exode chapitre 32 verset 34 à 35, oyo bazoloba si punition non apunisaki bango 300 000, non, 3 000, 3000, de sorte que à rendre bango clairement responsable de leur péché. Nzambe eza na baconséquence na bachoix na biso toza kosala. Yango toza koétudie na livre ya Romain. Tomoni ke Moïse cherche l'intérêt de Dieu, la gloire de Dieu, et chaque chrétien esengeli asala choix. Et na livre aux épîtres des Hébreux, tozoloba chapitre 6, toza koétudie sur choix. Aux Romains, pas aux Hébreux. Merci, aux Romains, oui, aux Romains. Toza koétudie sur choix na oyo toyebi comme vérité. Totanga yango rapide, totanga yango na Romains chapitre 6. Henri, please, tanga partie 15 à 18. Romains chapitre 6, livre de Romains chapitre 6, verset 15 à 18. Quoi donc? Pécherions-nous donc? Quoi donc? Pécherions-nous parce que nous sommes non sous la loi, mais sous la grâce? Loin de là. Savez-vous pas qu'en vous livrant à quelqu'un comme esclave pour lui obéir, vous êtes esclave de celui à qui vous obéissez, soit du péché qui conduit à la mort, soit de l'obéissance qui conduit à la justice? Mais grâce soit rendue à Dieu de ce qui, après avoir été esclave du péché, vous avez obéi du cœur à la règle des doctrines dans laquelle vous avez été instruits. Ayant été affranchi du péché, vous êtes devenu esclave de la justice. Voilà un peu. Ok, eza passage moko kitoko mpenza na livre ya Romain. Tozali kotanga, tozali koétudie yango chapitre 6 avant année oyo toza, avant 2006. Donc apôtre Paul 2025, avant tout le monde na 2025. Ouais, na année passée. Donc apôtre Paul aza koloba na biso ke eza na vérité moko esengeli mpenza tokanga na makanisi na biso en tant que chrétien. Nakoki jamais koloba na choix nasali, choix ya kosumuka, ke le diable m'a forcé à le faire. Tokopesa baexcuse wana te. Non, koloba ke eza ma chair ezalaki faible, ememi ngai nasala eloko ya mabe, elongi ngai, baexcuse oyo. Quand je suis dans les péchés, esengeli nayeba ke nakorécolte baconséquence. Touti oloba ngo même na bana Israel, non, baconséquence ezalaki, eza conséquence d'un choix conscient. Eza te bachoix moko eza inconscient, nayebaki na ngai te, nazalaki na inconscience. Non, eza bachoix, eza choix oyo toza kosala, bachoix yango eza conscient. Apôtre Paul aza kolakisa biso vérité moko universelle, esengeli tocomprendre yango. Choix nyonso moto akosala bêtement, soki eza nzela ya mabe, yeba ke bêtement aussi osali choix ya koservir convoitise de ta chair. Il y aura des conséquences. E na choix oyo yo moko oponi, toyebi yango, choix moko eza conscient, ok. Na choix oyo yo moko oponi, yeba ke vous avez aussi choisi les conséquences. Oza responsable na baconséquence nyonso oyo ekoya après choix ya mabe osali. Oyo ngai nasali, toblâme bato te. Soki oza chrétien, kose justifie mpe te, kokanisa te ke okoki kotia blâme na yo na moto mosusu. Non, baexcuse ezangi ntina. Tomona na baafricain, eza langage ya bachrétien te. Okoki te, je répète, je le répète aussi, okoki te e nakoki mpe te koblâmer baconséquence ya choix na ngai na bafamille. Oyo eza bajaloux, oyo eza oncle na nga nde aza ndoki, aza kobundisa nga mpo napimelaki ye mbongo. Non. Oh, aliaki te mbongo ya libala. Yango wana nakoma mwasi na nga abotaka te, et puis badéranger motu na nga, nakoma moto ya masanga pambapamba. Vraiment. Nini fo banon ya ba n'importe quoi wana. Yeah. Donc subir baconséquence ya masumu na yo et se repentir nde yango nde eza important. Eza te bandoki na église wana, eza n'importe quoi. Mes frères et sœurs, oza responsable na masumu na yo mpe baconséquence na yango. Tu es responsable et je suis responsable. O te, eza bandoki ya quartier. Omoni quartier wana babalaka te, quartier wana bato basalaka te. Tuna moto ngo okende oluka mosala. Yo obalaka te, ok, bafiancé combien yo ozwa? Combien? Osecomportaka ndenge nini? Yo oza na vie na yo ya badésordre, oza na vie na yo ya bondumba, oza na vie na yo ya fainéantisme. Olalaka pongi, olamuki na yo 14 heures, 13 heures, olamuki, osenga mama alambela bino fufu olia. Après olobiki ono na quartier wana, avenue wana bato basalaka te, bagaillard zéro, mpo mama moko na coin ya avenue abwaka mai. Mai wana baya révéler wana prophète moko soi disant kende bolekaka mai wana, azwaka bachance na bino. Vous raisonnez, il faut pas n'importe quoi wana. Des fois toyeba Bible ezoloba biso naza responsable na bachoix na nga. To remercier Nzambe, biso bachrétien, par la grâce, parce que grâce na ye eza wana, eza disponible na biso. Atie biso te libanda ya royaume na ye ntango tosumuki. Grâce na ye eza accéder par la foi. Ntango odésire ya kose repentir mpe kosenga ngolu, eza toujours présent. La grâce de Dieu est toujours présent, mais en attendant, Nzambe aza kopunir, aza kodiscipline, aza kobeta chicotte na bana na ye, na baoyo abikisi. Nde yango tobengi correction. Tocorrigeaka bana na biso mpo tolingaka bango, eza te mpo toyinaka bango. Eza même chose na Nzambe na baoyo ye asauve. Dieu merci, sa grâce est de nouveau accessible par la foi. Ole ya kosaki, ole ya koblâmer bato, se repentir, senga ngolu ya Nzambe, tanga maloba Nzambe mpo échange bapensées na yo, epeso victoire na batentation, na choix oyo ozosala ya mabe. Ntango oza prêt ya kosala demi tour et revenir à rechercher cette grâce, revenir et recherche cette grâce, elle est toujours immédiatement là. Mais entre temps, Dieu châtie et discipline les siens. Dieu merci pour ça. Je pense que verset thème ya livre mobimba ya Romain eza Romain 1 verset 17, quand Paul dit: car c'est en lui que la justice de Dieu est révélée, en Christ que la justice de Dieu est révélée. Et Paul a cité chapitre 4, il y a Habakkuk. Et il dit: mais le juste vivra par la foi. Amen. Donc, c'est essentiel, il y a livre, il y a Romain. Le juste vivra par la foi. Et tant osa accéder à la grâce, les résultats est la justice. C'est ce que Dieu fait à travers nous. Juste. Yeah. Nzambe nde aapprouve yango, ye mpe arenforce yango. Dieu merci. Et par conséquence, ntango oza kotambola na obéissance, les résultats et la justice. La justice, ntango motu apesi vie en Christ, ok, akoti na obéissance. Amen. Mais ntango moto arejeté Christ, aza désobéissant et il continue ya kovivre une vie ya obéissance. Obligé, ntango mpo okomi na désobéissance wana, okomi obéissant à toutes sortes de mensonges. Omoni moto aza désobéissant à Dieu, aza automatiquement obéissant à toutes sortes de mensonges. C'est-à-dire, omoni ntango Ève bayebisaki ye balia mbuma te, non? Mais quand elle a désobéi, non, pas désobéi, elle a été séduite, je dirais, parce que Adam avait désobéi. Quand Adam désobéit à Dieu, a commis obéissant à ce que l'ennemi dit. Bien que ekotaki na nzela ya Ève, mais okomi obéissant nango, osaleli yango. Il y a beaucoup de gens avivaka par rapport ya basuperstition ya famille, superstition ya bamaster, superstition ya bakoko na biso, et surtout biso bafamille africaine, surtout bamasolo yango toyebi te. Qu'est-ce que nos grands-parents ont fait? Ils ont fait des alliances na kala, tout ça. Yango naloba toujours. Quand on est en Christ, on est une nouvelle créature. Comment yo faut ozala en Christ? Ozala toujours na balien moko boye ya père asalaki yango, ya grand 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 père asalaki yango. Donc tovivre na kobanga. Non, ochoisir koaccepter mensonge wana parce que odésobéir Nzambe en ne croyant pas na oyo ye alobi. Oyo ye alobi: quand tu es à moi, tu es une nouvelle créature. Il y a point de condamnation pour ceux qui sont en Christ. Mais yo po kondima ngo, odésobéir Nzambe na promesse na ye, opréféré kozala obéissant na mambikudi moko boye, na mama wonda moko boye, tata wonda, soki mama, soki mbudi alobaki, prophète bakoma bakombo. Onaka motu moko azalaki na ye Papicho, akoma Esdras. Prophète. Prophète Esdras azalaki mambweni, akomi prophétesse Esther par exemple. Ozo comprendre? Donc okomi ondima oyo prophétesse songolo alobi. Alingalinga mpe akombango prophétesse Rachel, soki prophète Esdras o prophète. Bon, donc baprophète Maswaku bazalaka su te, ekomaka ba. Donc il faut kombo moko boye. Donc surtout Jérémie, sambwa danger, Jérémie, Joël, Esaïe, donc Élisée, des histoires comme ça. Opréféré kondima mensonge wana, oza désobéissant, oza rebelle na oyo Nzambe azoloba. Donc eza mawa mingi. Anda tolo to ah tozoloba ntango ozwi accès. Là, ici on parle de la grâce, ok? Ntango ozwi accès, ngolu ya kondimama epai ya Nzambe, résultat yango ezali la justice. Autrement dit, une déclaration que Dieu fait de ta part. Alobi ke oza juste, Nzambe nde aledéclare yo juste. Sikoyo yo soko obona oyo yango, kondima yango nde epai okondima nyonso oyo eza badélire nabenga yango. Donc sike nabi oyo Nzambe azali kosala na kati na yo ezali koprouver. Quand Dieu te déclare juste, awapesa yo mpe makoki, possibilité, babenga en anglais to empower somebody. Apesi yo la puissance oyo ekotambwisa yo de victoire en victoire, c'est-à-dire ekotambwisa yo de victoire sur les péchés, parce que oza déclaré juste. Et puis non seulement pouvoir sur les péchés, nalobi te ke okolemba kosumuka na vie na yo, non. La condamnation oyo ezali komemama na lisumu, yo epa na yo elongwe, elongwe. Tu n'es plus sous la loi, mais tu es sous la grâce. Deux choses eza wana. Mais aussi Nzambe nde azali koapprouver yo. Koapprouver elakisi ye kondimama. Nzambe nde andimi yo, pas par rapport à ce que tu as fait, Par rapport à ce que Christ a fait et puis par rapport ya décision na ye moko. Nzambe a approuvé yo à cause de Christ. Naloba ndeko so eloko moko, totala ndenge nameka na kodémontrer d'une manière réelle ou encore pratique ya makambo oyo. Toloba boye: ntango moto azali koobéir Nzambe, quand tu obéis à Dieu, les résultats ezala nini? Oya oremarquer, okóma même na makoki ya kolimbisa moto asala yo mabe ya grave, olimbisi ye mpe. Olimbisi ye te mpo yo oza motema ya bobote, mpo motema no ya mabe. Bible ezoloba déjà: le cœur de l'homme est mauvais. Olimbisi ye parce que premièrement, tu te rends compte que Nzambe alimbisa oyo ya ebele, comme le monsieur oyo Nzambe, Bible ezoloba, Yesu alimbisaki ye, le roi alimbisaki ye, aza na niongo ya 10 000 talents qui équivalait à 16 000 ans de travail, parce que un talent équivalent, c'est 16 ans. Ce gars abandaki kodevoir 10 000 talents, 160 000 ans, eza impossible afuta yango. Balimbisi ye yango. Ntango ye abimi, aki akangi moto na kingo oyo azali kodevoir ye 100 denari. Denar ezalaki, un denar ezalaki salaire journalier d'un travail commun, d'un travailleur ka bongo. Donc c'est-à-dire akitanga motu aza ndongo na ye ya valeur ya 3 mois, ye balimbisi ye 16, soki 160 000 ans de travail. Soki ocomprendre, balimbisi yo 160 000 ans ya niongo, nde pai ozala na makoki ya kolimbisa oyo aza na niongo na yo ya 3 mois. On se rendre compte combien tu es coupable et combien Dieu azali gracieux epa na yo. Esali ke yo mpe oyo opesa faveur wana ou encore. Pardon na moto oyo bandeki kolimbisa te. Parce que le juste pardon de Dieu, ntango yo expérimenté yango, ntango yo expérimenté le juste pardon de Dieu, e ekozala palpable na vie na yo, ekozala palpable, ekomonana na bato, emonana. Parce que mwinda batiaka basala mbeto te, rien. Tu ne seras jamais hypocrite pour de bon. Rien. Atotambolaka boye, non papa, moni ndeko wana sasa hivi, nunu bon ceci. Orevese kaka oza hypocrite, ebima kaka. Oh non, ayembelaka Nzambe soi-disant, tomona yango te. O ayembelaka Nzambe ti omonaka akoma kobina banzembo neti azobinela ekutu papita na mamicho soki ndenge nini. Il faut comprendre que non, ce gars-là, ayembela Nzambe te, épreuve, on remarque qu'ils n'ont jamais été convertis. Nde danger yango wana. Nde danger yango wana. Parce que soki osali choix ya koobéir Nzambe, tobi awa choix, eyaka choix ya koobéir. Nalobi te ke nasali makambo na ndenge na nga moko, non, c'est Dieu qui t'équipe. Nzambe nde apesi yo motema wana même ya koobéir ye. Mpe maloba Nzambe déjà eza eattiraka. Eza vraiment koattire moto. Donc Nzambe akoéquipe yo afin que okoma koobéir, et tout d'un coup, soki okoma osala yango, soki okomi koobéir maloba ya Nzambe, qu'est ce qui va arriver? Okoma kolinga même moto bande kolinga esu te. Parce que comprendre que yo ozalaki ennemi de Dieu et Nzambe asali yo okoma moninga na ye. Pas parce que osali eloko moko boye, non, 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 non. C'est à cause du Christ yo okomi justifié, abengi yo mwana na ye et puis a adopté yo dans sa famille. Parce que Christ a fait tout ce qui est légalement, ou encore le papier adoption, hein. Hein? Ezalaka papier, non, pour adopter moi na famille, non. Eza légal. Eza na badémarche à faire et tout et tout. Et biso tozali kokoka jamais komikomisa biso moko adopté epai ya Nzambe. Motu oyo nde asali badémarche nyonso afin que biso tokoma adopté dans la famille de Dieu, c'est Christ Jésus lui-même. Jésus, amen. Ozo comprendre? Sikoyo moto asalaki yo mabe wana, oyo bandaki kotraite yo d'une manière vraiment horrible là, donc okokoma kolimbisa ye, okokoma kolinga ye. Mponi? Parce que yo okomi koexpérimenter l'amour de Dieu en toi. Nde yango ekomi koproduire mpe l'amour envers les autres. Nde nalobaki kaka. Tolobaka mpe bolingo, tolobaka nasi tosalaki bien, topartage yango nga na yo ke bolingo eza te na mokili. L'amour vient de Dieu, non? Yeah, l'amour vient de Dieu. Donc mpona koyeba l'amour sacrificiel, l'amour wana oyo eza parfait, eza na baoyo Nzambe abikisi mpe yango apesi bango capacité wana ya kopardonner. Yango Bible ezoba Dieu est amour. Dieu est amour, mais moyibi mpe apesaka mwani biloko ya kolia. Mais oya remarqué, eza basuperficiel. Quand nous parlons de l'amour, c'est parce que moyibi so acomprendre ke nayibaki motu wana ye mosusu, mapa nayibaki ye ezalaki mapa ya bana na ye, bien ke apesi yango mwana na ye na ndako na ye alia, mais ayebi te ke aprivé une autre famille elia mpe te. Ça, c'est pas de l'amour. Ozo comprendre? Donc l'amour oyo tozolobela ezali Nzambe kose dépouiller, Nzambe komipesa en la personne de Jésus Christ afin que azwa place na yo, azwa la condamnation que toi tu méritais, pour que apesa yo justification oyo ozali komérite te. Nde ntango oremarke yango, nde ntango ozwi yango, c'est alors que okobima, omoni ndeko wana aza na ningono ya 100 denari oyo ezali valeur ya 3 mois de salaire, olimbisa ye mpo yo balimbisi yo 160 000 ans. Ozo comprendre? Sikoyo eloko mosusu na olinga na comprendre awa, caractère oyo tozolobela ya justice ya Nzambe, l'amour de Dieu manifesté aux hommes, Nzambe azali koproduire yango epai na yo au moyen du Saint Esprit. Nzambe azali kopesa yo makoki wana parce que autant ozali renouvelé, Dieu te donne le Saint-Esprit oyo ezali caché, oyo ezali déposite ya la vie éternelle, oyo ezali évidence que tu es sauvé, oyo ezali évidence que na mokolo yango la consommation d'une manière totale ya la vie éternelle ezali, parce que déposite ezali Nzambe ye moko. Nzambe ye moko. Ici nous parlons de la troisième personne ya Trinité, parce que biso nous croyons que. Eza tobengaka Triune God. Omoni, maintenant Nzambe apesi deposit wana, le Saint Esprit, pour dire que non, oza ya nga, oza ya ngai. Yeah, neti marque. Marque moko boye, voilà, le marque moko boye. Mpona na Ancien Testament. Bazoba so récemment, bazoba marque de la bête, et biso toza marqué par Dieu lui-même. Le Saint-Esprit aza marque na biso. Marque de la bête eza nini? Babi 666, mais ezali juste nombre de l'homme. Ezali image pour dire que no, moto azali kofaillir, ofaillir, ofaillir. C'est pas eza marque te oya kodessiner oso ndenge eza cachet moko te. Non, c'est juste korappeler moto comment ozali na échec, na échec, na échec, parce que les chiffres oyo ezali chiffre ya accomplissement, ya totalité, ezali chiffre 7. Ozo comprendre? Tokenda kuna, nabenga yango rabbit hole, tobima moke. Non, nangaka na bakaka eza marque. Nzambe ye moko asele biso na ye moko, tonana kolongola yango. Donc awa nazolobela ce caractère là, le Saint Esprit. Yango ozomona baapôtre bazoloba: mais Corneille, ndenge nini ye aza na ye, ndenge aza gentil, ndenge nini aza koto nini te, mais comment abibi? Non, ye pas recevoir le Saint Esprit. Okopa Nzambe azali koépargner yango kaka bango te, kaka biso bajuif kaka. Non, apesi yango mpe na bagentil. Non, pas renouvellement ekomonana. Ozoma pas, chéri? Sikoyo nani yango oyo olingi azala maître ya vie na yo? Est ce que olingi ta chair econtrôle yo? Parce que soki olingi ta chair econtrôle vie na yo, ezala maître na yo, bongo ozobosana mpenza les conséquences. Quand ta chair te commande, eza mawa trop. Ozocomprendre? Eza mawa trop, emema yo nulle part, mais certainement la perdition, certainement la mort, parce que yango ezali destination ntango ozali conduit par ta chair. Yango biso baoyo tozala te conduit par la vie, mais nous allons que nous soyons conduits par ce qui Toujours marcher selon la vie. Par la foi, ndenge par la foi, bien sûr. Sikoyo entre la chair, ta chair la vie na yo moko, ya yo moko, otambwisa ndenge olingi, ezala maître na yo, ou olingi le Dieu de gloire, Jésus-Christ, azala maître na yo, et puis oapprendre ya kos'abandonner epai na ye. Babengo na anglais to surrender. To surrender, ocomprendre que no, bitumba nyonso okoki kosala, osali boxe, obundi ande atangaki eloko moko awa: un roi oyo aza na 10 000 hommes, est ce que aza prêt akende kobundisa un roi qui vient contre lui avec 20 000? Soki amoniki akobunda bitumba wana te, akosala te que non, ça va, nakosala tactique, nakosala système moko boye comme ça nabangisa ye. Non, akoya, akosanga pe senga pe. Ntango motu nano comprendre te que ya eza na eloko te mpona yo koinfluencer Nzambe, oza na eloko te koyo kosala pour que Nzambe aaccepte yo na ndenge na yo, ezala mawa mingi, oya te. Mais soki ocomprendre que na koorganiser bitumba wana te, na rien ya kosala pour que Nzambe accepte nga na nga moko, nde okende na le seul chemin, la seule voie oyo Nzambe apesi, qui est Christ, na nzela ya repentance, na nzela ya confiance oyo tobengi trust na anglais. Nde kuna kaka nde définition ou encore capacité ozala accepté ezali. Ozopani? Donc yango nde la vérité universelle apôtre Paul azolobela awa, azofaire comprendre bato combien boza na eloko te na bino moko, na biso moko, pour plaire à Dieu. Et si seulement si tosali kutu choix ya kodésobéir ye, autrement dit ne pas accepter sa parole, mais tokende na ndenge na biso moko, ezala kutu mawa mingi. So pas cher? Yes. Donc eza na baconséquence ndenge tolobaki na chaque décision oyo tosalaka, chaque décision tozali kosala, il y a des conséquences. Yo nalingi otanga nano livre moko. Tanga na livre ya Matthieu chapitre 6 verset 24, please. Ok, Matthieu. Matthieu chapitre Matthieu 6 verset 24. Tomona décision ndenge bazolobela koservir maman ou encore koservir. Verset 24 olobi? Verset, ntanga verset moko, verset 24 kaka. Ok. Nul ne peut servir deux maîtres, car ou il haïra l'un et aimera l'autre, ou il s'attachera à l'un et méprisera l'autre. Vous ne pouvez servir Dieu et maman. Ok. On est na nasala étude biblique moko kala sur ces passages. Le mot qui est là, ce n'est pas seulement servir, mais kozala possédé. Tu ne peux pas être possédé par deux différents maîtres. Ok, tu ne peux pas, okoki kozala te propriété ya deux maîtres te. Soit tu es de l'un, soit tu es de l'autre. Ok. Maintenant awa Nzambe azoba, tu ne peux pas kozala na possession ou encore sous le contrôle ya mbongo ou encore maman. Ezalaki une façon ya koloba les désirs, les choix, les plaisirs de ce monde, mbongo et tout, ou encore de servir Dieu. Un des deux. Donc soki olingi oservir bango mibale, okocompromettre kaka et souvent okweya kaka na l'amour de l'argent. Nde mama mingi nalobi te mbongo eza mabe. Aa, tobimaka, sombaka elamba, chemise, mwa montre et tout ça, mwa parfum mpe esenga mbongo, osomba ngo. Yango Nzambe apesi biso makoki ya kosala misala pour que tokoka kozwa babiloko toza yango besoin. Nalobi te biloko oyo tolingi, mais nous avons besoin. Sikoyo Nzambe alobi awa okoki autiliser le mot maman, ok. Mais alors ya mbongo eza mabe te, mbongo ezala mabe te, mais oyo eza mabe ezalaka l'amour de l'argent. L'amour oyo tobengi na lingala ya pete lokoso. Angola kaka do lokoso do bapesi ye, faut ezala 30, ezala 50, faut ezala 100, ezala 1 million, ezala 2 million. Okomi na bamillion, mais olingi ozwa kaka, mais soki mbongo ebele e mabe mpe te, mais okomi ozwa yango d'une manière illégale et puis okomi olinga yo okóma nango kaka ebele au détriment des autres, nde ekomi problème, l'amour de l'argent. Ozo comprendre? Donc yango nde moto ebendaka, ezalaka ebendaka même orgueil, ekomisaka moto ennemi de Dieu. Comprendre? Et puis son origine eza le vieil homme qui est non, ezalaka évidence que la personne n'est pas régénérée. Il n'est jamais régénéré et comme kobima kaka d'une manière ou d'une autre. Mosu ebimeli kote lokoso, mosu ebimeli kote lokuta, aloba vérité te, ata comme ça yango atina te, ayaka na envie akosa, aza s'enorgueillir pour rien, alingi bamona ye, tu m'as vu, non, m'as-tu vu. Donc alingi ye nde azwa prééminence, nde mawa mingi. Ozo comprendre? Donc okoki koservir te Nzambe na yango. Soki olingi yango, okozwa yango wana ebele wana, mais yebaki nzela wana, c'est-à-dire que tu es conduit par ta chair. Mais soki olingi oservir le Dieu de gloire, c'est que Dieu nde azali maître na yo, nde akotambusa yo na nzela oyo ya malamu ndenge alingi, ndenge David adécrire yango na Psaume 23: akomema yo na nzela oyo ezali matiti ya mobesu, nzela ya mai ya kimia, akoétaler, akotanda mesa na yo, akoindre huile, akotya huile, akotondisa kopo no mpe kodéborde. C'est ça, non? Eza image ya non, je dépends de Dieu, je dépends de mon berger qui prend soin de moi. Omoni? Donc ezali kofaire un choix, soit de servir le Dieu de gloire ou de servir ta chair. Mais dans tous les cas, eza na baconséquences et puis eza mpe na barécompense des choses. Je parle ici, je parle des conséquences de vouloir, d'avoir désobéi à Dieu, et puis il y a des récompenses du fait d'avoir obéi à Dieu. Et puis barécompense yango eza bamérite te, c'est des récompenses oyo tokozwa yango kaka par grâce mpe kaka lisusu. Ozo comprendre? Donc ezali très important de comprendre makambo. Mais l'un des, ou encore nakoloba des cadeaux tokoki kozwa en obéissant Dieu par la foi, bien sûr, ezali la justice. On est déclaré juste. On est déclaré juste, c'est Dieu qui déclare une personne juste. Autrement dit, tolobaki, tolobaka toujours, autrement dit, mais autrefois pécheur condamné, mais maintenant déclaré par Dieu. Nous sommes des pécheurs justifiés. Ba PSG. Bato bango mitano. Yeah, amen. Donc, totika na ntango mingi te, peut-être 10 à 15 minutes, mais nasala effort. Ok, donc naza na choix à faire. Ndenge nalobaki, toza na Facebook wana, toza mpe na YouTube, amiso nange eza likolo mpe na se. Donc naza na choix à faire: servir ma chair ou servir mon Seigneur. Mais esengeli nayeba baconséquences dans tous les sens que je vais. Faut nayeba, je préfère avoir la droiture comme conséquence, pas le reste. Yango eza choix na biso. Tout d'abord, apôtre Paul a rappelé bango d'une vérité. Deuxièmement, na baverset mibale, na verset 17 et na verset 18, a rappelé ya Romain, yeah, a rappelé na bachrétien, les croyants romains, témoignage na bango, témoignage ya bachrétien à un monde perdu. Ntango Nzambe asauve yo, eza mpo omema témoignage. Mwinda. Omema mwinda, c'est ça, na bato oyo baza perdu, un monde perdu. Kozala déjà chrétien eza kosala choix. Nalobaki yango mpe na ebandeli, eza choix ya koservir un Dieu vivant et saint. Un Dieu vivant, pas seulement vivant, mais aza saint. Eza choix ya malamu. Paul alobeli bachrétien romain, eza mpe très similaire na oyo Nzambe asali na bachrétien oyo ya Thessalonique, bathessalonicien à Thessalonique. Paul alobi na 1 Thessaloniciens chapitre 18 verset Non, 1 non, à 8, chapitre chapitre 1 premier, sorry. je crois. Yeah. Chapitre 1 verset 8 à 10 abi: non seulement en effet la parole du Seigneur a retenti de chez vous dans la Macédoine et dans l'Achaïe, mais votre foi en Dieu s'est fait connaître à tout lieu, de telle manière que nous n'avons pas besoin d'en parler, car on raconte à notre sujet quel accès nous avons eu auprès de vous et comment vous vous êtes convertis à Dieu en abandonnant les idoles pour servir les dieux vivants et vrais et pour attendre des cieux son Fils qu'il a ressuscité des morts, Jésus, qui nous délivre de la colère à venir. Eza témoignage moko ya kitoko, ya kitoko makasi. Toza vraiment na besoin ya koyoka biloko oyo comme rappel. Biso bachrétien toza vraiment na besoin, parce que biso tozomema témoignage na monde eza perdu. Moïse azalaki exemple ya bien ya moto azalaki fidèle na Nzambe na ye mpe na maloba ya Nzambe. Mpe ntango tozotanga livre ya Lévitique, ye ntango tozotanga mpe livre ya Exode, bazoloba asali oyo bayebisaki ye asala. Ezalaki na répétition nango, tozoba te na désobéissance na ye, mais bainstruction désobéi, bien que akweyaki en tant que yango nazali na besoin ya justification. Yeah. Mais sikoyo yango nazoba la majorité, ntango bapesi ye instruction comment construire le temple, ndeni ako oindre Aaron na bana na ye, biloko nini fo amema, instruction nini akopesa bana ya Israël mpona construction ya tabernacle, il a fait tout ce que Nzambe ayebisaki, asalaki yango sans faute, asalaki yango bien. Construire le tabernacle selon le modèle. Yango eza répétition, répétition, atosaki yango. Donc toza vraiment na besoin oyoka biloko oyo comme rappel ekosunga soki oyebi te de quoi vous êtes sauvé. Alors mingi baza na idée te nini toza sauvé, de quoi nous sommes sauvés de. Donc eza rappel. Donc tokoki na so kostope awa. Ok. Ça, combien de minutes déjà? Autant non, combien de minutes ça? Combien de minutes ça? Toujours à moi idée. Je sais pas. C'est 53 minutes. Okotala moke. Mpona ngai na biloko moko awa. Quand nous parlons du Saint-Esprit comme étant cadeau, nous devons savoir que le Saint-Esprit nous révèle Christ. Le Saint-Esprit ne vient pas nous révéler d'autres choses si ce n'est Christ. Ya korévéler yo te mwasi nini okobala, ndako nini fo osomba, pays nini fo voyager. Non, le Saint-Esprit nous révèle Christ. C'est pourquoi nous croyons que ezali unité dans en anglais Godhead. Ok, unité wana ezali parce que eza na eloko moko ya motuya oyo ezali kati na la divinité de Christ oyo ezali kodépasser entendement ya biso bato. Donc ocomprendre que eloko moko, nous, nous sommes pécheurs. Pécheurs ezochange te. Eloko oyo echange kaka ezali finalité nango. On est pécheur condamné ou on devient pécheur justifié, yango kaka. Mais Yesu aza pécheur te, non. Eloko te moko, il s'est fait péché, azwi lisumu na biso, nature wana azwi yango mpo. À recevoir la condamnation que le péché méritait, la mort. Azwaki mpe kaka na croix. Yango alobi: "Père, pourquoi m'as-tu abandonné?" Ok chéri, sikoyo Mais sorry, mais azwi na vie na ye pendant 33 ans avandaki, azalaki na faiblesse, c'est-à-dire faiblesse na contexte ya lisumu te. Azalaki fatigué, azalaki na nzala, donc alati faiblesse na biso, mais sans péché. Voilà. Sans péché. Ayebi tenté, mais sans péché, Bible ezoloba. Donc nous devons comprendre que nous sommes sans force. Ici, nous parlons de nous-mêmes. Nous sommes sans force, sans aide, sans même importance, quoi. Sikoyo ntango tozwi la bonne nouvelle prêché, tocomprendre sikoyo yango ezaka balongoli yo voile, ocomprendre ndenge nini oza mbindo, ndenge oza elo te, ndenge oza cripple ya kovanda na mabele ya saleté, lépreux même. Nde bongo okoganga "si tu veux", nde bongo okoganga "miséricorde", nde bongo okoganga "yokela ngai mawa". Comment est-ce que tozali insignifiant? Parce que des fois ya ko na compréhension na biso, chéri, toza tellement moke, mais moke oyo Nzambe apesi yo ocomprendre, ça suffit. Ocomprendre ke oza eloko te, ozodépendre na ye en tout et permettre yo. Nzambe azaka mpe apesaka mpe dose wana. Nzambe apesaka motu eloko wana, apesi yo bacapacité ya kocomprendre. Alobi teke otanga Bible nyonso, parce que le voleur à la croix atangaki yango nyonso tu te. Agangaki kaka fi agangaki, abengaki ye: "Lord, souviens-toi de moi." Ata mpo otanga ebele. Ozo comprendre? Ezaka na ebele ya koapprendre. Yango biko na moke oyo Nzambe apesi yo wana, la connaissance que Dieu permet ozala nango wana esuffire. Soki alingi accroître yango, les disciples ont essayé, non, on fait augmenter notre foi. Bango ya moke bozango wana, déjà botransporter ba montagne ya moke bozango wana ka déjà. Donc tocomprendre eloko moko awa ke nous dépendons, nous dépendons, chéri. Awaza awasenga mpo alia bapesa. Nous avons des enfants, non? Mpo mwana alia, ayedépendre père ake boulot. Donc Nzambe azo pouvoir na bana na biso au travers baparent apele ya mosusu apesi yo mosala. Donc soki ozali komona te la divinité de Christ dans le salut, alors tu as besoin de retourner, quoi. Faut ozonga, okende examiner soki oza sauvé. Apôtre Paul awa azali kolakisa bato importance ya dépendance, Christ étant le centre ya nyonso, et plus précisément de ton salut, seulement si c'est lui le maître de ta vie. C'est pas ebi ntango Nzambe a prendre place na vie na yo, ezalaka important mutu oyeba ke yo okoki jamais koinvite Nzambe oyo azali saint et puis juste na vie na yo, mpo eza mbindo trop, non. Quand Dieu vient dans la vie de quelqu'un, la vie de la personne finit. Dieu ne vient pas vous aider dans tes histoires là. Oh non, omoni biso famille côté pauvreté, biso côté tobalaka te. Dieu ne vient pas équilibrer la vie sociale de la personne, non. Quand Dieu vient dans la vie d'une personne, sa vie est finie. Expliquez exemple. Pour la zone, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que dans la vie oyo eza ya, na anglais babengi yango selfish. Elongwe. Wana oyo ya immoralité, la vie wana oyo ya autocentré. Yeah, auto, donc oza égocentrique, yo nde centre, elongwe. Ekomi une vie ya discipline pour honorer ton maître, dans le sens wana. Voilà. Donc esclavagisme wana du péché, elongwe, okomi esclave de la justice maintenant. Donc Henri wana, hein, ki Henri wana eya su te, eza Henri mais renouvelé en Christ. Yango tozomona apôtre Pierre ntango azalaki converti, eh? Converti. E ntango arecevoaki le Saint Esprit, apôtre Paul wana oyo ntango Yesu akufi, asekwi, oyo bazobombama, azalaki su te apôtre Paul wana. Tokomona yango kokola. Akomobima ouvertement, akomi bold, baka boldness wana, akomi brave, atelemi, azoloba. Non, parce qu'il a recevoir le Saint-Esprit. Saint-Esprit, yeah. Akomi transformé. Ozopana donc Donc osoresama oki même pas koloba ke vie na yo chrétien ou salut na yo eza privé. Non, okomi témoignage parce que bato baomona yo sikoyo, baotala vie na yo. Yeah, parce que vie na yo wana, vie ya kala elongwe, so bazomona vie ya sika. On ne dit pas seulement que naza chrétien, mais ça se vit, ça se voit, emonanaka, non? Emonana, faut vivre. Et puis nini yango ozoloba? Parce que okoloba baterminologie chrétienne ebele, il y a beaucoup de gens qui disent des terminologies. Mais ce que vie chrétienne ezalaka nde eza mwinda. Mwinda batiaka yango te na se ya mesa, batiaka yango likolo pour que erattrape bato, éclairer les autres. Il y a des gens, ye connaissance moke oyo ye azwa ezalaka mpo ekomela ye sujet ya orgueil, bamosusu ekomela ye sujet ya m'as-tu-vu, ocomprendre? Ya koto mosusu sama mpo na ngai, okomi même prudent na biloko ozotala. Par exemple, ndeti ngai, nga personnellement, eza orgueil te, e soki naotala film e na moment na baye bandi koutiliser nkombo ya Nzambe en vain, nde tomona, opesa exemple nango, bao kaka "Oh my God, Jesus", bamona otala yango te, nakomi mal à l'aise parce que Nzambe aza tellement saint. Baoko bazali kokoma nkombo na ye, soki akomi lettre moko, il faut akende asokola nzoto, asokola, azonga, akomi susu lettre mosusu. Nzambe aza tellement saint. Donc ekoma koaffecter biloko ozalaki nango à l'aise, okomi mal à l'aise parce que vie wana aka azoloba ya Adam, le vie ya kala ekufi. Yo moko omonaki nakomi mal à l'aise na bacamarade oyo nazali kolinga, ndenge nakomi mal à l'aise parce que oza okomi olati, position na yo echanger, okomi sikoyo témoignage mpona bato oyo baza perdu. Témoignage wana nde kokoma kopousser bango bamonaka il y a quelque chose en toi oyo eza koattirer bango. E quelque chose wana nazoloba eza une personne, la personne de Christ azovivre na yo. Ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Ye nde moto akomi koma témoignage, mais au travers yo. Voilà, bakomona bolamu na yo, mais ils vont glorifier votre Père qui est dans les cieux. Tachel ndasisanga bango wana bien. Donc toyebaki apôtre Paul azali koamplifier trop sur le salut. Il parle des choses oyo ezali très important. Azolakisa biso combien toza dépendant, combien nous sommes non qualifiés, tozali inadequate nde balobaloba en anglais, mais nous avons celui qui est capable, celui qui a réussi, celui qui est aza willing, aza na volonté, alingi asunga biso, aide biso, nde Christ. Sikoyo faut toya epana, toyeba mpe que le salut, lobiko, ezalaka lié te na appartenance à une église quelconque, hein? Appartenance à un groupement quelconque. Yango le salut ezalaka, eza mpe te une assurance ya koéchapper l'enfer te te. Le salut ezali centré na Christ. Omoni chéri, le ciel même oyo ezali hope, espoir, ebebi ezali espoir oyo ezali kosila te. Esengo ya lola ezalaka te ke oh non, il va avoir, eza na nzete ya boye ou encore balabala or te. Esengo ya lola ezalaka Christ. Christ nde the darling of heaven, nde Christ. Ekoma selfish. Kende nakendaka mpona mona balabala ya or. Olemba olela lisusu te mpo ayoka su nzala te, non. Christ nde moto aza désir na biso. Ye to tookende, tolingi kokende na royaume ya Nzambe, eza mpona Christ. Voilà. Le reste eza mpenza tokose réjouir nango. Ye nde centre, c'est en lui, tout eza en lui, en lui. Yango peut-être Paul akomaki ennuyant mpo bajuif, parce qu'il disait en lui, pour lui, à lui, vers lui. Donc nyonso ezocentre na ye. Ye nde centre, na ye nde nyonso ezali koflow, ezobimala na ye kaka. Donc c'est kozala sauvé ou encore kozala rescapé, délivré. Anda poser question: tu es délivré de quoi? Nandima Yesu lokola mokonzi mpo mobikisi na nga. Abikisa yo na nini? Yo remarqué déjà, abikisa ye na nzala, il vivait à Ngaba, akomvanda na Paris. Babikisa ye na célibat selon ye, ke famille na bango babalaka te, mais ye akota na mobali moko be na nzela, mobali yango alingi ye, mobali yango aza député, mobali yango amema ye na poto. Donc océlébré Nzambe adélivra oyo na célibat. Yango banzembo yango ezalaka toujours centré: Nzambe asala ya ebele. Otuna boye: asala nini? Alongola nga na pauvreté, alongola nga na célibat, alongola nga na maladie, alongola nga na carrière, nazali kaka kosala bamisala mike mike, atombola ngai. Oyembo ya nzembo: tala ndenge okomisinga papa, par exemple, akomisi nini? Akomisi kovo soki esili na motu to nini? Akomisi nini? Akomisi monene? Akomisi quoi? Oyo banzembo ya pampamba wana. Yango tozoba nini? Yango eleki vraiment kozala na masumu na yo elimbisama, conscience na yo ezala esukwami na makila na Yesu. Nini eleki? Po soki masumu ya moto elimbisami te, babénédiction tozoba matériel wana ekoti na lola te. Yango eleki nanu salut, le péché ezala pardonné, ozala devant Dieu, devant les hommes, na conscience moko eza clear. Clear na français eza nini? Clair. Clair. Yango nde eza important. Si seulement pour des choses terrestres, peut-être pour les choses là-bas qui nous avons cru. C'est ça. Donc les choses terrestres, nalobi te que c'est pas important d'avoir des maisons te. Si seulement que nous glorifions Christ, nous adorons Dieu parce qu'il nous a donné, apesi biso mabala, apesi biso batélévision, apesi biso mituka, apesi biso bamisala, amemi yo na poto par exemple, apesi yo mwa carrière, tout ça. Si seulement pour ça que nous glorifions Dieu, nous sommes non seulement les malheureux, nous sommes les plus malheureux. Ozo comprendre? Nous sommes les plus malheureux de mawa mingi mpenza. Donc to comprendre awa ke le seul qui puisse être capable de nous justifier, le seul capable de nous présenter, de nous présenter au Père, de nous présenter à Dieu, sans tache, sans bavure, mais accepté. Eza oyo azalaki, oyo aza le médiateur. Abengi God man. Le seul médiateur. Le seul, bazalaka de te. Baguru nyonso ya mokili bakufa, basekwa te. Alobaki o adini ya bala akufa, asekwa te, asekwa te. Bango nyonso tu bakufa, basekwa te. Seul Christ nde aza na bomoi, mosusu aza te, aza te. O Branham akufa, asekwa te, rien. So asekwa te, do azelaka basekwisa ye pour ke asamba mpe ye. S'il n'a pas eu ou encore il n'a pas cru au vrai Christ, azelaka mpe alamuka pour ke azwa oyo aye punition. Ndenge Bible ezoloba: le temps viendra où le temps est déjà là où même les morts entendront la voix du Fils de l'homme, et ceux qui ont cru bakolamuka pour qu'ils va vivre encore. Ceux qui ont fait le mal, ici on parle du rejet du Christ, ils vont résister, mais pour être condamnés. Donc tozomona awa ke eza malamu to comprendre que notre médiateur, c'est Christ, capable de nous justifier, capable de nous, babe en anglais atonement, atonement, bosangisi, kolongola kanda. Christ kaka nde akoki kosala yango. Pourquoi? Parce que c'est lui qui est venu mourir pour nous, c'est-à-dire prendre notre place, notre punition, la condamnation que nous méritions, et en échange, il nous donne ce que nous ne méritons pas, ce qui est la justice, la miséricorde, la pureté même, la sanctification. Ye kaka aza nango, ye kaka nde amérita yango, aviva sans péché, et Dieu nous donne cette justice comme étant elamba tolata fe totema liboso na ye, justifié. Donc, nde esalaki okóma na makoki, nalobi bien, makoki ya koservir le Dieu juste et le Dieu vivant. Voilà un peu na lelo. Nde epesi yo victoire même contre la chair, parce qu'à chaque jour chair na biso eza toujours kotelema, elingi toobéir na ye. Eza combat toza nango à chaque moment ya kokufa na badésir de la chair, c'est-à-dire tosala bachoix ya kozala prudent, nini toza kotala, nini toza koyoka, mpo eaffectaka biso. Toyebisaka même bana na biso: ntango ozotala film, eza kaka te histoire eza bien, ezalaka toujours na message derrière wana. Ata soki ozwi yango te, emeke déjà na bapensées na yo, ekoya un jour. Donc faut tozala prudent esika nini toza kokende. Est-ce tozolingaka tozala distrait? Année euti koleka, année 2025, tosala bilan te. Sala bilan. Est-ce ocroître? Est ce que bolingo ya Yesu ekoli? Ngai, Dieu m'a sauvé na ba 2015, naokataka mingi te, sama na ba 2015. Nalingai juste naloba eloko moko avant tokata, parce que ere eza nango susu te. Année oyo nde nayoki bason chéri, ba année de prospérité, tonnerre de gloire, explosion de gloire. Ngai bandeko, tu iras de l'avant epai papa ekoma te. Yo, biso nyonso tokendaka avant. Biso nyonso amoko okufi, biso nyonso toleki 2025, tokende la vente. Tozopusana pembe. Tokende la vente, biso nyonso tuma ndeko pembe ebimi biso, tomona ta balinete, bamosusu bakovo. Tala ndenge okomisinga, wi okomi na kovo. Voilà, biso nyonso tu bato bazokola bandenge ebele. Alors bagenre bavague wana, masolo ezangazanga ntina wana, yango etondisaki bato na basoi-disant baveillée ya tokati 2025, soi-disant akoti na bameme délire, na bameme bêtise, na bameme gaspillage ya temps. Eza mawa mingi. Sikoyo tokoti année 2025 yango, comment okodirige, comment ozali kotambwisa temps oyo Nzambe apesi yo? Soki ezaka na badélire, eza na ba oyo eza nango important te. Nzambe apesi yo susu temps oyo, faveur, miséricorde na ye, afin kozonga oyeba ye. Mais prière ya kitoko moto akoki osala eza te adéclare année de prospérité. Eza ke aloba soki asali bilan ya vie na ye, amoni ke année passée ezalaki année moko ya badistraction, ezalaki année moko accroître te na vie chrétien. Prière aosala eza: Seigneur, revivre nga lisusu, pesanga lisusu désir mpe compréhension ya maloba na yo. Sunga nga nakufa na badésir de la chair, nakufa na kozala centré na nga moko, mais na vivre mpo na yo, mpo yo nde ozala honoré. Moïse alobi: soki okei na biso te na la terre promise, kotika te tokende biso moko. Importance nini ya kokɔta na 2025, ozovivre ndenge ozalaki? Comme je disais, nazokata en résumé, excuse, na 2015, 2014 ou 15, Dieu m'avait sauvé, asalaki asauve nga, nakomi, nazalaki né de nouveau et nasali presque ba 6 ans, 6 ans vraiment nazalaki komona, nazalaki kocroître, désir ya maloba Nzambe vraiment ezalaki kokola e différence ezalaki emonanaki, ezali mpe komema gloire na Nzambe. E nga mpo nasali bilan ya vie na nga ba 2 ans passé, namoni croissance na nga eza mokie. E nga mpo natali biloko eza kodistraire ngai, ma prière eza: Seigneur, revivre ngai lisusu désir ya maloba na yo, parce yaka ya maloba Nzambe nde toyeba kolinga ye. Soki odésire maloba Nzambe, totanga yango te, odésire mpe te, okola mpe te. Nzambe ozala désir na yo te, azala plaisir na yo te. Donc tokozi na nde aseka, tolongola badéclaration: je déclare ceci, je déclare. Toza na pouvoir wana. Eza evidence ya sauvé te, zala nano sauvé, zala nano sauvé bongo so sauvé eza possible. Non, motu mosusu mpe eza environnement na ye, aza wana, aza na environnement wana te. Mamoni bazodéclare, bato ye badéclaraka, aomonaka eza biblique ya kozwa kodéclare biloko wana. Nzambe Yesu nde aza autorité na biso, biso te. Ye nde ayebi lobi na biso. Oki odéclare te ke je vivrai jusqu'à 2026, soki okufi lobi, Nzambe ayebi. Okoki kodéclare te année moko ya paix, année moko ya kimia, ya souffrance te. E soki Nzambe apermettre situation ekomelaki Job, ekomela yo, osala nini? Omonaka eza Satan. Soki Nzambe alingi amemona basouffrance wana, yo koattribue yango na Satan, ozomona te kosumuka contre Nzambe. Bayema nzembo opesaka motema ya Job, est-ce abe? Donc tokoti na année ya sika. Ok, tokatango awa. Que Dieu nous garde, que Dieu nous équipe de plus en plus, de telle sorte que donc toujours koloba, tolobaka te ya biso. En fait, na soki olanda biso na ndenge ya YouTube, tozali okomi Henri Konde, eza wana, basérie ou encore baétude biblique ezali wana. Soki mpe ozwi biso mpe na Facebook, mabe eza mpe te, eza malamu. Soki mpe eza na baquestion ou de suggestion okopesa, pwani te, toza awa te comme baexpert, mais nous parlons oyo ezali maloba Nzambe. Tokoki kodiscute nango, tokoki kosala mwa baéchange. Soki eza na baquestion kopose, pourquoi pas yango tosala yango déjà na baoyo baposa baquestion des fois. Donc nyonso pour la gloire na ye, c'est pas pour exposer que nous, nous sommes des experts, parce que nous ne sommes pas totalement référence ya eloko te. Christ nde référence ya nyonso. Voilà, Nzambe azwa lokumu. Tobondeli Nzambe. Totondi yo, Nkolo, parce que mosusu lokola yo aza te. Sunga biso, Nkolo, mbala nsima, si tu permets, toya lisusu koloba. Yo nde ozala glorifié en tout et pour tout. Baoyo permettre bayoka, batala, balanda, même sikoyo, même na les prochaines heures ou encore les prochains jours, Nkolo, yo nde oza capable ya kosimba mitema, afin ke année oyo ya 2025 toza baoyo tozali kodépendre na badéclaration oyo yo Nzambe osala, c'est-à-dire oyo maloba na yo endimami, nde totya confiance na kuna, pa na ba. Confidence ya biso moko en déclarant des choses qui ne tiennent même pas debout, eza kutu orgueil mpe rébellion contre yo. Nkolo, sunga biso tozala baoyo totambola na nzela yo olingi, oyo nzela mpe oprépare mpona biso, afin gloire nyonso ezala ya yo. Nde na nkombo no Masiya Yesu tobondeli, amen. Amen. Bonne année. Tika ete ezala année moko oyo tozocroître, tozocontinue kocroître e Nzambe azala glorifie mpo tozala témoignage na monde oyo baza perdu. Que Dieu vous bénisse. Bye bye. Bye bye.